Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualité, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mais moto yo a salanga pasi batu Matika Songo Mike Lokamba. Na comprendre te bit ya eloko bango ba créer en fait un verre Tracy et un verre ngai. Mike ayaki kokoma un peu nakobenga ngo jaloux dans le sens que des fois jaloux des fois jaloux nakobenga ngo. OK. Na moni matina Mike ba komo finga wala ba kelo moi so na kutu moi si. To bima na ye. Ah oui. Oh nandeni elekilanga. Abe tango foka boy. Vie commune est vraiment va nanda kuma encore tout le temps. Tout aussi mais toi l'émission. Oh. Pesa no bisou. Pesa no bisou. Eh j'attends que t'as fait ça. Mais bo choka, tu sais que bo choka ka grâce na mobali na yo. Kolongwa na kati ya Congo. C'est nga bongo parce que biso zaki na ida mabete na mututu. Lingande bona so balingana ka to ezaki ko choquer te grâce albali bala na bino na chaîne na ngate. Na musala na ngate. Jojo wana grâce. On comprend wana grâce mbizi. Abanda ko tomboka makasi parce que rien. Yo kaka bi que soit des peu ozaka. Te wana balobango. Te wana balobango na ton makamwana bango ba créango. Tom soto voyager on dirait na kabose le pe ba wela pe clair donc noka que ba sepela te balingate ngapi natali ndenge mo mbala bata lo musala quoi dezalaka te eza loi te loi na eso les loi yo musala balingate balinga partout na l'église ça là ya lo musala te loi ezala te et yo sala ki natali pe mo mbala ba ndinga c'est pour le monde ah mais nyoso mo sortir na chaîne c'est toi non tu me to simbele chaîne pour ni to sali ya biso moko. Yo ndo pesa Tracy idée. Ndiko na biso moi c'est Karine Mokonze. Na banyo sozo komela en ba réseaux sociaux libala bokendaki mais l'auto na makilele gauche droite ko lo. Makilele ni za lo eza nini? Ngai bikeza mambala ba na internet. Ba boya na pourquoi mambala bala ki na libala nyonso ko soa ni zalaka. Nyonso bitumbe pe zalaka ya grave pe zalaka. Mais il faut y bakaka ke o mobile nanga o mas nanga to cause pas problème solution oya et puis dialogue ezala mambali bala neton papa vie aki ko pesa biloko ayaka na réseaux sociaux ayaki na famille maman Charlotte azalaki maman Charlotte mo sikito quoi mona maman Charlotte maman sambela kaza bien famille eza na wiki na ngama papa vie pe na kanga kombo ya bokilo na ye maman to poza koma maman nanga donc ba sola en famille et puis baza ba mikolo bolinga tel libale panza réseaux années nga juste na détester nde mambali bala ko comme na réseaux sociaux te asala ngote soka zo sala ngo asala te soutien fali moi je t'encourage mais pas avec des injures pas avec des insultes parce que tant ozo finga muto zo côté la wana ye pas ozala mo ba méfiance na yo kaka attention nga selo likambo otala so na selo mbo baka ngam na tinda ka finga on supo mona pe mutona lo tinda te ya mukola mbya kayebi maréchal yo sola sute si dos na mona ndekala tona ko comme na momo bona comme mo ko bela sko mama zo bunda ni bo ko bela bila bo na so na ba bizana ba ajini no wana wana na inda passé 5e primaire 5e si on même ko bela santé dérangeant vraiment. Donc on a le bapena nazala kinanga ebembe la vie masi azongi selinga sala nanga masolingi nzela na yenga na yebakite. Vous comprenez? Nzambe kaka. Malade mona ngote. Moka moi pema. Ambebele. J'ai été arrivé à ma baie. Oui, mais ma batte penza à liwa. Zara ma baie. T'aimes nzembuti. Ouais. Surtout à baracheter en Zambé. T'os envie boyer. Katiné.
Bonjour, bonsoir, Nabiso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Panda Lekechu, au tout bolinga biso partout le monde entier, botal la émission Nabiso Kati, surtout ba maman et au bolinga ka vraiment kolanda émission Kati parce que c'est pe sarabino, Kati za passage obligé surtout na bastar, passage obligé surtout na ba bon so balinga rabiso pe batala rabiso et aussi que ba maman nyonso ya monde entier bolinga émission Nabiso ngapela linga rabino, to continuer toujours kotala biso kolinga biso, puis pe to kolinga bino, il est important zambazali, nzambosa toujours sala nzambo toujours puissance. J'espère que erosepsa bino na moto to koyambela peut to koloba ebele nga na bomba to loba nyonso peza e koloba ma parce que awande makam awande solution et aussi que na ba partenaire lokola FBT Misalande papa Paul Fikipo FBT Misalande motema ya mama Nathalie Fikipo na pesi ombote aussi que ya Gisèle et Tati mama versus motema Prince Jiclo Wine na peso mbote pe bon so bolinga Kevin Panda Lekechu nga pe na linga bino babisi ya Molex Aigle Noir tozawana pe tozala a to sambela ka nzambe pour nzambe ndo pesa ka solution makambo nyonso. J'espère ça fait déjà un mois et quelques jours on a travaillé sauté parce que na matanga ya ndeko na biso Flore o atika ki biso aussi que na ndeko na soso chinois aki moi ko pema parce que ça me ketant tout moninga a eu problème photo les na bat bazana problème et na zongi na za peine arrêté il y aurait le mois bi Tracy Mbelenga ba retard na visa la na ngote mutana ngane mutana mukolo na rêve oscala ka rêve nazana la mignonne tout sola na a prinza Kevin Panda Lekechu mukilibanga l'autre ko landaka yo boeta Kevin ça va. Très bien, merci par la grâce de Dieu. On a une résidence, plateau Kitoko, en tout cas, vous avez évolué bien. Déjà merci. Pour commencer, la Pessimbo te na batu tout Roland Abisso sur Congo Liziba. Congo Liziba, c'est la monnaie. Depuis le commencement, depuis le passe, en tout cas, Dieu existe. Talara til et loyo, et ça toujours et puis batu Roland Abisso na Kati. Ouais. Kati. Voilà, Glody Yasuka, oui Binzambe. Comment? Je suis chrétienne, moi. J'espère qu'il y a un moment tout bas à la biso, le cas maman zozona enda à la biso, aussi qu'il y a un moment tout bas associé à maman nios bolinga Kevin Panda Lekechu, tout cela dans le mois muké, pe au fond aller. Ma soeur n'a biso na prière. Pourquoi pas? D'abord c'est Dieu. Okay. Prions. Éternel Dieu, nous te disons merci. Merci pour ces rencontres. Merci pour ces bons moments. Topambolio, maître et à temps, paix à circonstance, Seigneur. Hasard pas nous à la rater, mon collègue est baqué déjà. Tozana Kati. Tika ete Kati otoye, Seigneur, et à la penda Kati yabiso. To tout saliba koute na bitema ya bande komususu. Pambola lisusu plateau oya Congo Liziba. Pesa oza posa motema ya Kevin Panda Lekechu. Simba mitema ya bandeko nyonso baza touché na moment oyo baza na baka compliqué pambola maboto nyonso eza na ba problème Seigneur ba ope ba kolanda biso eza ka te po na ba se déstresser kasi pe po bazwa pe lipamboli pourquoi pas parce que yo za nzambo sala quand même na distance moment on nyonso tiki on na maboko na yo assister biso za na biso du début jusqu'à la fin. Merci Seigneur Jésus. Voilà, merci Seigneur Jésus-Christ. Et puis na promettre bino bientôt là, on va encore réaliser des projets professionnels aussi qui va être union sur Bolinga. J'espère déjà la semaine prochaine bozo film asigasu sur na Leke TV au boto kota déjà aussi le karma et si là qui bozo sko asigasu sur na chaîne sur Leke TV déjà tozongeli pe toza semaine oyo tembeno batu belé ba kolika na plateau na biso a et toza lelo sur na Glody Yasuka to sur la pe. Ouais. Boni. Ça va. Nzambo sala Kevin. Mais ça linga bien. Non, c'est pas bien Kevin. Pour yebinga. Pour yebinga penza yoza pangi penza toza famille za ba début na biso to banda to sa mango to ko mona na penza bobino titre évolution zoya na ba so jour na uta fana ba no témoignage ya na uta Dubai na uta Dubai municipal boso ya mbanga ezalaka Glody Yasuka na résidence ya pembe bona mela bango ene ken on va na mona ndako na bango mona na kibanda kuna to benda ka bosomba on soit disant Kati. Ça va Kevin Panda Lekechu, nzamba osala, nzamba obatela, en tout cas, faut zakana nzambe, sans nzambe mobulu, en tout cas, ça va.
tu es kati ya Glody Diasuka to sola j'espère que ba famille bande ko ba rotala biso muki ya Glody Diasuka bo mwana ya Glody tout son nom muki na yo tu es non muki Glody o to mona le te Glody ya kala ya muki vie ya Glody o permettre surtout y bata kati na yo. Ouais, moi je suis l'aîné du côté de ma maman. Votre papa n'a pas deuxième. Tobotami 3 filles, un garçon mon kaka, je suis Diasuka et puis je suis voilà. Papa n'a maman n'a babala naki, papa Jean-Marie Diasuka que je salue et ma maman Antobela, maman étoile. Madame mariée officiellement, babala devant l'état devant Nzambe. Moi, je suis née en 92. Oui, 92. 92. Le 20 juillet 92. En 92. Et les Kalandinga, à Botamina 97, 97. Je suis à Botamina, si je ne me trompe pas, 2000 ou 2001. Donc, on a les Kalandinga, tous en écart, il y a 5 ans. Ah oui. Donc, voilà, tout Botami Bongo, ma Kolisibiso, bien, Mingiskou et pas maman. Parce que papa a effectué un voyage de Kaizalaka à Kendara na Bamboka Moboueti par après qu'on se retrouvait en Europe. Mais oui, vraiment temps et belé banda bimali banda mboka. Donc on a beaucoup grandi soit muto abundi pour nabiso eza maman nabiso maman nanga Antobela oh il est vraiment des muto azaki pe but ya voyage nabiso auto sali. Voilà, qui année ici la T 5 ans auto qui s'il faut na ya komona maman. Donc voilà, to coli bien, je fais mes études na complexe scolaire Mpiluka pour son nom na Njili. Na vata na quartier Belé na Njili, na quartier 10, quartier 3, quartier 4, mo ba quartier Belé la Fito kuma na Glody. Tout soit dans tout son kesima. Obi oza moi mi bali papa abino. Papa moi mi bali pa maman na aîné. Aîné pa maman. La vie ya familiale on obi que papa voyageaka akindaka c'était quoi départ ya papa et puis maman baba qui légalement femme mariée maman tout ça. C'était quoi cause ya kende ya papa ya zalaka mutaki poto aubeng sa mo sa aubeng sa bana na habité makambo peut-être okutana ngokuna. Donc c'est un peu ça. Les acquités que au problème ni maintenant akine randi zala ko bima que notre qui na biso pe bien toi qui te que au kokele la non mais peut-être ba projet au papa c'est là que des cap so pe ka idée que notre que des poto biso que ndaki en famille mais quoi à l'époque wala papa qui na ki yemoko ayebe que so ka ki abonsi terrain biso pe to okende. La vie c'était comment ya Glody? On a besoin qui wapi? Ton papa qui est dans le quartier 10 na Njili na veni Inga. Tale loba Njili na pesi bino mbote. Moi Njili vraiment voyez yo moi na changu penza. Changu na makila. Tout cela na Glody. Oui les Ketchu. C'était comment départ ya papa? Vous avez na âge 12 ans je pense. La vie c'était comment? Belle histoire. Je sais que dans article na 12 ans na bandé ko sala tenafep ou en 6e primaire hein pour tout qui est humanité secondaire zaka douleur hein ou bien affection parce que na pena ninga papa na makasi na qui attaché na makasi je suis atikala moi mke na 2 ans donc c'était pas facile mais maman zaki il solongo oh il a rappelé à Kati hein et ça là moi hein ouais non qui continue ti moi bien ka hein. Donc voilà atika biso bongo et tu vas sentir pena absence na ye maman bundi et ne omona papa nanga na tina 2018 ton na epoto te to koma côté wana bino botikali na kisasa la vie vous passez au moment que papa azate maman atikali yemo est-ce que maman azaki ne loko azaki ko sala pour maman avant c'est ça que je vais relater maman la femme d'affaires commerçante donc ba Benin Chine aki na boutique na ye zaki pe na terrasse na ye. En tout cas, c'est vraiment une femme à féliciter. Adama Kastala beaucoup la bana yomoko. Femme celle m'a bondi vraiment. Maman bande côté kanae, babilo nae soit somi na Chine na teki bene ka bon. Azaki na boutique nae na quartier 1 wana côté Apocalypse 22. Donc voilà. Et puis biso to banda continuer classe. Makaska ya ba mama otala ka beaucoup la subana ba 6 mois puberté boye. Maman ko tomboka pour ça la rôle la papa na bo maman et moko
donc yango grâce na ye grâce na befort asalaki mpona biso yango toza boye lelo baréalité ni bokutaki na bomwana ya quoi badifficulté ezalaki ke baglodi mwana botanga papa te oui maman obunda c'était quoi peut-être ezalaka choquant ezalaki peut-être regrettable na esprit na yo na moral na yo c'était quoi donc ya maman yebi ka commerce ekoma te kokita mpe ya maman mo baaffaire ekoma ekosala mwa genre wana mpena komomona mwa difficulté epuis université mpo nasalaki mpe ifasik po kofuta bafrais banyambo ebelebele ekoma eke mo mpe mbongo eza te mo mpe mbongo eza te naoyeba na basuka awa ekomaki un peu compliqué topasa mpe baboma mpe ya difficulté donc voilà parce que na temps ya papa akenda na papa bazali kosunga bana ye na kisasa oui papa banda kosunga po topesa na baréalité nango mais papa banda kosunga banda kosunga na mpe na baoncle mpe ezali mpe oza mpe na problème bobengi mpe oncle nanga moko kutu Pablo Manienza ye na kobosane te parce que nakomaki na licence première licence nanga boye ye moto afutelanga frais du coup ka boye mama atindelanga $400 nafuta nyonso mbaa moko maintenant tomonana mpe na ye te oncle Pablo aka na Londres aza kuza bamama nanga tobengaka kaka noko Pablo aidanga nasengaka eka oncle vraiment tala boye mama mikolo aza mwa badifficulté no nafuti classe te oncle atindelanga $400 place kutu avanda oka mwa mais comme eza kati nabeti yango voilà ya mpe na bandeko bele basoutenir biso réalité on a parce qu'il y a des gens tu vois parents qui nda tika bana oui malgré réalité à pototé et déranger papa te que ba ni atiki ba miki ba vivre ndenge ni fona sala boue azwa te idée que fona zonga tona ya pona idée papa c'était quoi zonga zalete bika ke mosi nanga bana nga ba oya na obunda kolola kola mukape ba nezo kende nzambe pe na ba plan na ye ayebeke no ubu to bongisa ya nzambe te bon yozela bana baya poto peut-être yo bengisa bango mais peut-être nzamba asali totanga classe tozala bao toza lelo poto kene mpe poto na ndenge na biso donc voilà nzambe sur le plan de Dieu ezalaki bongo oui badifficulté nini okuta nango balge ya vie sociale peut-être ya yo moko ki bomwasi c'était quoi na bomwana na yo nga ekoma na bamoma moboye tant nakola nakoma mama mo nakoma na linette ça nalongola on a respect pe ya bani kozanga nde kolala nazolala te OK mona na penza mami somoni ta 5 kotika wa famille quoi naolala bien te tant nakola koma na mama mo nakoma mo kobela siko mama azobunda nini bo kobela bila bo naso na ba bezana ba age nini wana wana na passé 5e primaire 5e si on même bela santé dérangeant vraiment donc on a le bapena nazala kinanga ebembe la vie masi azongi selinga sala nanga masolingi nzela na yenga na yebakite vous comprenez nzambe kaka malade mona na ngote moka moi pema ambebele réalité ça va mabe oui mais mabat penza aliwa zara mabe tembelo nzembo ti surtout aba racheter ya nzambe toza en vie boye c'est le Seigneur on a 32 ans il y a mon bout toi 32 ans 32 ans ou 2 enfants 3 enfants non j'ai 2 enfants Preston premier Preston a maman bana pelelo c'est ça nandaka libala na ye santé dérangeanga makasi le tu comme ba période mususu mono suba makila provenance en voyé bana te infection te ni et ça rondé lelo tango mona boy je bénis le Seigneur oui c'est grâce à ma mère parce que c'est une femme de prière maman ensemble la makasi na section mukie tant to kutana na to simbelenga maman quand entendre courage j'espère que la nipe maman na banzunzu oui mère tant to kutana to simbelenga ndeka ezalaka bat bopio maman mutapesi to simbelenga kisi kisi ngoza ndeni tu dois traiter maman na ba bilo mo ba science batumba lobi kasi po mama ndao buyeni kaka zaka top mosi mo bwaza ba mituka na ye ndako na ya bien sikuna bane wa chango sko abuja
ndenge bachama musiko pe to kutana mbelenga kana ba frère kaya mbelenga ndezala ba frère kaya mso ya media bien wala mère wana simba mère wana kute koma oh mère wana simba pona bana na ye a initié très stoya na makambo eza be to sola parce que tout sola maman na sima azwa occupation te ya s'engager OK moi si mon malamu fidèle oh mais son papa essaye ma besoin nango baza ensemble so simbo so na téléphone okoka papa tous ayaka na ndako papa ya otala bakukone papa vanda papa mo malamu papa nda aida na papa bote sote na poto abuta peta balate fidélité ka kala te ba kutana bangwa nzambe biso bike chaque chose a son temps en fait et puis maman fasta yamba et puis nzambe retard pas des alate ah oui et là mon le cap da 20 ans zeli peut-être 19 ans maintenant au zwango nzamba bien sexuel ta au centuple en fait ah oui. Donc voilà les questions. Voilà, merci. On est avec Glody Diasuka, la mignonne, motema Tracy Mbelenga Pro, autour sur la carte. Vous comprenez l'histoire naïe, abi, aimé biso na mataki ni. Nazala kilanga ebembe, la vie masia zongi selinga. Sala nanga nyoso lingi, zela na yenga na yebakite. Ah. Oui, bah, c'est la reconnaissance. Reconnaissance dans un besoin makasi. Glody, le lot Glody Diasuka. Sali oko sala. Ok, ba poto, pe nous motiva biso et belé, pe to ke ba poto lo kwa bino. Explique-nous d'abord, raconte-nous notre César kandenge nene. Bon, avant notre site pour notre vie professionnelle na yo. Oyaki na ma solo ndenge nene. Benga na sala ifasik na luka stage na sali na Men TV na la licence na nga pour nga licencié. Tant on a sali 6 stages classe pe ba collé biso na novembre je me rappelle nde papa mon que papa za bénédiction pe ponanga. Papa nanga Jean-Marie abinanga ma fille on a serré on a sco ba grâce mbizi succès fou na poto kwa na YouTube ba chaîne za tende za lelo. Succès fou papa cascada zo numéro grâce ami je ma fille auto c'est ça na communication asengela mon papa oh papa penza asengela na ke n'est pas grâce abuzoe ka kata osala ni ba stage ay kola na e nga ce qu'on a vu na réalité te ke oh grâce grâce na série on a ndenge zalaki ko kata bilamba so pendeni. On a évité papa penza numéro lobby appelle cette dame là en Europe dans la chaîne na e travaille ka bien na poto bengai okomo travailler kuno yoka no yo lo se présenter lo banga mwana papa Jean-Marie Bou. Obina yimi nga pété ke o ba c'est wana to ko tenso internet mingi to ta no YouTube ndeni ba connexion so ya ndeni nyango wana na yo benga pété na yo benga grâce na se présenter singa OK nga rejeter pour na musika il faut kende na kina na coordonner nga kuna coordonnateur na nga za kuna ni mto wa juger quoi apprécier. Ngope na éviter le lobby na yo benga Mike Lokamba na bengié peut-être na benga par grâce Mike azale da Mike Gloria ba Tracy ba na nyo akufatika biso plus électrique na so comme les allez sunana na pesi ka personne na moto busani comme na oyebi akufa bo comme ne kiminga ya kaka na yo benga le lendemain na bengi Mike MC na bengi na par grâce OK to kuta na bandal na 8 décembre na ngambu mususu wana tout na bandal pour totala so ça mais au sala déjà en invité na expliquer ka ke na tout sa classe bo nandi na yaki to kutani na Mike Lokamba na Mika ba epi na caméra pour na sala lokola essaye nanga ozo sala essaye au sala sko genre ya sport na yo wana sala ba émission chrétienne na ko sana na casquette wana ya baba pasteur bakamko etali bonzame poso ke na musique bon mo bazada wana bakanga masolo bazada ebele nande na kiko sala sport wana e mo pena lobi bien te ma kipa singa te kata lo baboye zana vivacité lo ba makasi bo na ko banga te ande pena ka sala pe bien OK to kende to montango wana na bio parce banda vanda Tracy na Mike Lokamba tanto zongi to na place ngo moni parce ko matika songo et tombaki jour ba OK sala clip ya babia ayemba nzemo pona babia tomba bia kufa ki matika songo also absi Mike fio kitoka uchapo to sala akotaka na clip as a figurante na kutabe zana ba Gloria na ba tumsusu na CEO wana to vani mo mke
tous la tresse à monter sur tresse ça là et le qu'on a sport nanga parce que na mona ngapé tresse ngote donc voilà ko banda nanga média na salle na chaîne na télévision té officiellement sauf que na banda ko travaille na maman Laurence Mbouinette so yebi abakisa bokoko Herbo Pharma yesko mutapesa ngapé visibilité à niveau kin parce que dans l'examen émission na chaîne est belle chaque boutou to lobela mamba ba couple maintenant travailler na chaîne mon officiel na salle ngote ko banda nanga carrière mbala na YouTube. Donc, on a merci YouTube. Tant que après. Tant que jour en haut et tombé qui donc ça la clip on peut pas coach quand l'ambiance on a moi balo yengi kaka to si pas kiti ay to kina pese pe mbote ba présenter ngai mtu a coach rabiloko réalisateur bobo na on pose agenda za to même ni na beau marché dans tel moso qui campo tel il a piscine boy to to sali pe clip hommage à babe na yemba tamutu na makolo te ba koti singa kaka kolenga pe ke wewe luka musala na sali pe kakati na ndepe lika clip ba chepe to bimiki to kwa na tante zongi na clip na tante zongi na banda li sous pour journée ba zonga ba 23h to vandi li sous ka staff ndeza laka na ka manata to no ki mako pasi to sabe oh tano makolo a pa na to talo na sangale na muto yebiti mama yiso ke no cha makolo a ngasolo munya bata tv wala ba légèreté boyende ma so bo benga oh toi étudiant moi ça mutazaka te wana mati pazana na ser na biso nani Gloria tanga kombo te Gloria baka bon to ke non ka bon pesa ka mati se azo mana Gloria te tika ba badala ba ki pasana bango ela va passer bon on se va Jonathan bisika ya mwana donc voilà balinga na bango na bango boyendeni masala ba légèreté na j'aime mo sans petit nga makolo wa tresi mbele oche makona pour nga makolo le maki sa pas na talent depuis quand oza faible oche on dit ben na chara te on dit na chara na ba soute ozo tala tresi ya songa lezo bi mwana mobali donc et bande la carrière ne bande la bolingo tant la bipe bon esi lo bilango abisinga yo nga mona ndo peso ba invité pour ya travailler na Casarema ndo peso ba invité ngana ba contrat ba pasteur ebele pour ngana ba pasteur na kama de ningonde mo pasteur tizami na poto sola bien mais ai dans lobi ngo ba bino to kuta to kino sana na frère mon bona bosani kombo na ndo ye ma utapa pa wale sabo yo mo ke kana ine ba émission na iboke kana ye mo déclarer itanga kenanga mo na sima ba ele mam susu ye mo ona zo ya bo tanto ke kuna nzela zo charito yo pena na bala yo ngabita ba aventure ko tentir na mutu acheter tenti ba tatouage attends nga ngana za yo fia ville mais biso tomba moi licencié o linga mo mutu mo boye au kubika fa classer moi veste moi pantalon tissu au moni le quoi moi ba tenti moi na ba tenti très za mona commune ni wana siko ye normalement azape mona changu na masina est-ce que na minta na ova na bandal ndene bon ova na kani mo kikoluka ka beta mutu ndige osaka no to komo bima tro na ye moi pesinga invité bo être un solo là abianga obalanga nuwaka ba aventure ngapi na makamna mususu nga mona ifasik na makamna nga kwa ba relation ezalaki nango mais teke o ya poser pina boyo za la fiancée ya mutu te ezala ete donc voilà na bandi carrière na bandi pina ramba ya ki chéri o zimbezaye facile on dit maman quoi bon puis pour linga ngo lito yango na belo bina miso ka page on je fa bandi la o chang les bien bazala pena na lingi yo je t'aime amuto monte yeka bangala te dans aligné avec notre ligne déjà alors va te ko céder na qui peut se pela qui ne j'espère ouais la mona qui est trop cool avec le mot ba comique trop comique à sexara mingi vous avez un engagement na pour un engagement officiel te na lobby avec na ba relation la relation super des que ça fait na ba master na ngamba Nathalie Kimbanzi Yasmine Siaka bon il y a za ina moi relation banana yefa za nango ozana makilo kamba ozana mati basi apoto mais je sais pas est-ce que quand yem ta chaki oltoyi na début jou kaye mtani oui kaye poto yo ka biswa diza ba mati ba mic pe ba elo côté kaka ye Fredi Kimbe pas zalaka Fredi Kimbe pas zana peut son danse je me trompe matina na makelo côté mati utakomo lo balanga o viens na mo pas a to ketala ye mati pas ya moto ay mati mais o walo balinga rien yo kaka bi que soit disant pe ozaka te wana balobango te wana balobango na tong makamwana ba mo ba créango
tant que tu voyages on dirait na Cabossé là on peut la pécla donc non ka quand on a battu ce qui banani basala au passe non question on est tu dois commettre bon on va créer mais sinon rien na kati ya média sikoyo mema mobali mosusu te à part Tracy aza te oza ya solo même na bamusicien oyima te ya solo ate émission ni oyo emotivaka yo osantaka na Glody Diasuka na kati ya internet émission omonaki c'est bon évoluer kaka kitoko émission na début ntango obanda carrière na nakenda osala reportage ya bamabele nde bato basalaka mabele otoliaka tobanga argi mama moko esila akomaka kofilma eza te bosala yango soutien nakenda nakimbanzeke kuna na kati anena mona abima loka te bokoma babos nakenda mia nde basalaka mabele reportage ya niningisa nasala bakwanga babiloko na nga wana oya part koyamba bapaster mais wana mpe namona mpe yake bato basepela nango à part Tracy tataso mpe ezalaki na kati ya bareseau yango bagarçon mpe bato bakolingaka yo te nalobi no déjà basala yango te non frère toza bien eza faux bayebi bakosasi na bango bayebi mama nde azalaki intellectuel bon mama mpe azalaka ma nzuzu batimba boye Tracy ati asiko tentire ezalaki kondima Tracy na famille mais siko azali gentil ti na mwa mbongo ne mpe so aye azotika mwa bepakolos je azolanda tosina monene azalaki bien azalaki azoki mpe mama azoki mpe affection epa mama toloba bongo parce que aza ofene de père et de mère nga babokilo na nga bakufa na mona bango te azwa mama na biso azwaki affection monenka mama mpe ando yambe bien prière kozala bien biso ozala na système chaque mercredi ezala tilo tozala prière voilà mwana mama liboso mama loba mwana liboso c'est Tracy kotanga ayaka oui dans début moto to asalaka nini azali ngati mama tokotena na musala sika koma koyana na mama pena to chenso musala aya tikine nga na ndaku na présentaki ye muninga na nga mama siko encadra pe na fato ko mpa mama to leka pe na mpa baninga na biso baninga na ngai babuda baninga na nga babuda batonga baloba bakokoloba mais ya pe na bato ba encourageaka même si ba nièce dimbu banana ki abisiku wana batozala na bango ba sœur na nga bapesa mo espoir te ezala na ye aza calme lopoza aloba te aloba ata vandaka mais soki alobi bino boseki et puis bangala so oza na bango loboko pete bomela na bino ozanga ezobi ait navandi kaka nake wapi oza mpe ntango oyeba famille na ye bandeko na ye ben oui toye nayebaka memanga na yolo epa ma Paulin mpe ya sonam yazali mama leki mpe ya Tracy totika biso na 2022 ou 21 memanga na yolo pa ma Paulin. Après, on a eu ma soeur Olivia. Ma soeur n'est pas prête. Olivia, Gaël, la tantine Phrasi. Otoyoka, Baloba, Glody impoli. Glody Olinga fait mon balité, yo ne soka famille na yo. Tracy ya kaka yo ne ya bima munyo so yo na Tracy ka mama na bino ne bandeko na yo. Kasi zala na ka bon, so boti mo mobali. Bien mibali. Bien sûr, ça la plus la famille a plus attaché à la famille. Moi, si c'est logique, on a tout na bandiango. Mais quand le bakina impoli, c'est archi faux, archi faux. Et puis na qui paie bandi komba na ngati poani baebi. Olive mbele ngaza na Chypre, aebi. Ba Shadrach baebi. Rien à dire. Voilà, Glody Diasuka. On maturité na collier. Ah oui, ça se voit. Ne lobeli et ça la pensa bien. Na mo gijika. Ngabe vous venez jika. Voilà, c'est bien, on est avec Glody Diasuka, sur la plus Cathy Anne de Messan parce que après 5 ans avec ça après 5 ans à Salim belé babala nande konaye babala parce que les hommes belé pe aloba ki be to sur la plus awa et tu y banana Glody vous avez parmi bateau bo brilla qui na kati réseaux sociaux tout temps ba 5 premiers vous avez bateau bozana kati pour la chaîne oye boujaka ouais yo papa abino abengi yo ke pas grâce mbizi si makelo to kubongisa na biso ba réalité comme nango mais bo choka tsebi ke bo choka ka grâce na mobali na yo kolongwa na kati ya elenge ya Congo c'est nga bongo parce que biso zaki na ida mabete na mututu linga nde bona so balingana ka to eba ke peut-être ba opesa so chance pe bango Jonathan bango pe caméra
on comprend bango ba sepela été ils avaient ko choqué te grâce à libala na bino na chaîne na ngate na musala na ngate Jojo wana grâce on comprend wana grâce mbizi abanda ko tomboka makasi parce que Mike ayaki ko comme un peu na ko benga ngo jaloux dans le sens que des fois jaloux na ko benga ngo OK exact que na oloba na problème na to te pe de ko kutana to na problème te mais to relater histoire dans le sens que ba va na ndako mona tinde za la raso moi si aye moi ça mninga yet faut okita tinde za la pour ba na likolo faut ya kita pour na zo temps pe na mobile faut comme ka mo ko a pesa temps plus na moi si que na musala ozomona asala ki kwa moi jalousie kwa moi le moi on est-ce qu'on peut ça rapport et pas grâce tu vois un peu parce que grâce à ton mboka pe kanda zala tout le monde na pété ni te mais ba façon de parler na qui insolente grâce les autres comme bien mère ya na parler on a mère mais c'est on est un bon parce que ba sepela te ba lingate ngapi na tali ndenge mo mbala ba taw loi musala quoi dezalaka te eza loi na eso les loi yo musala ba lingate ba lingaka partout na ba église c'est ça là alors musala te loi ezala te et yo sala ki na tali pe mo mbala ba ndinga c'est pour le mal mais nyonso mo sortir na chaîne c'est toi non tu me to simbele chaîne pour ni to sali ya biso moko yo me to peut ça tresser idée on appelle ça aussi de toi non kuba fiancé on dit tout ça là après d'autres religieux non tout ça lité tout ça là civil non mais si c'est pour le monnaie boy bon on peut à photo ça moké ou là la reta au côté tableau ça ba titre ça là mamnyonso parce que pour nous ça on yeza la iloko ya yo mon côté omoni après ngam na psaka idée to ça la pe boy emeki et simbi met choka été to loin na sima na biso ba continuer kana Mike ba grâce te mo bayaka to tikara bango ba Christelle Kabeya ba Josepha Chako ça va to choka été et c'est nga ezala ka bon lelo siko to ça va voilà j'espère que ba ngamo éclaircissement na parce que il y a des gens sous ba pété ba mona pété ba comprendre pété mais lelo siko na makam o lo ba so choka e oza bana mabe mta bimisa yo afasona yo to sala vraiment ba kenda na bon o que zala ki honneur na ye ki abali ici mais vu que monde ce qui li pambolé ye okozwaka benemi bato ya propre famille na sens que bango bazali par bato ba sepela que to balisi na kati elenge ya Congo na kati ya Congo elenge mais kindaki bongo te donc voilà to choka ako bosa elenge ya Congo ça elenge ya to luka ku to kombo ya chaîne to pesa kombo ni to pesa kombo ni to banga c'est to balusaka kombo o Congo elenge to baluso zalaka na Adams Luzolo président Adams Luzolo na to balusaka kombo e makambo na nepe ekindaka pe zuipe to meki be chaîne et to motabe mbongo nyonso on do futa biso tabo ete pona nini ça qui bande ko zwa boy donc ça nzambe sala ki to kutana wana pour to tracer chemin na biso ezaki moment wana eleka mais lelo to zaka bien la grâce c'est vraiment ma maman donc la gratitude est belle envers ye nanzala nango voilà c'est na rotana faut ça une émission na rotana je sois ba rotana te rotana tout ça pour ça kati et après elenga Congo ça va en plaire nango ba te bele pe baleki wana mbebele bele zo on a plus zo ndande ko na bino moi c'est un abiso mami na pesi mam de la Chine maman na Rita na motema papa Vicky Kuli bozala qui ensemble avec évoluer et après moment moko makilele yaki kabinot bon mais maman ka biso to aka ko pesa conseil to pesa conseil ya Monique to koteli ya Myriam et bien bien na ba Chine ka yobine dans la pression allez voilà et les cas bon et non problème peut-être soit na te ke auto le loko to le lote parce que biso saleni bino na sens que ndebo mais maka kasi popanza na kati auto la kuna ikinganye nani wadole Pamela ozonga boye makambo mso ko to pesa ko ça que bien sûr za kutupula makambo ya Myriam et aussi que mami ayambi yo asungi yo oza poto babezi mususu pe doze no yango biso lingaka baso bazala bien na Myriam on comprend est-ce que bien que net to oza part ya Myriam de comment que pour papa ce qui na nonga comme finga azwela mambalo kutana TV que boy bon non tout moi qui trop c'est tout ça fini Karina tina page yango sala moi bien te sala passer sala que non ngana lika to lika na TV ndekende kindaka mais sinon ça va c'est déjà passé tout ça bien ça mambo vie tout monde a pe na mariage na ba frère na ba sœur kutu babunda na famille bon siko mariage kitoko ah oui on a te to lata to sala ta presque mon moi papa vie oui là c'est que parrain la famille pe famille libala ito fa bozala na yoka
cher d'épouse zala ngana fille kaka boy ba fille agitation elle est tellement bien donc c'est la paix ba bena ba sala civil auto ba mairie ba sa mairie na ba on kalaté sinon makamnyo soto ndito yika part ndeti lelo ndikona biso moi c'est Karine Mokonze na banyo sozo komela ene ba réseaux sociaux libala bokendaki meloto na makilele gauche droite ko lo makilele ni za lo nini ngai bike za mambalo ba na internet ba boyena pourquoi mbala bala ki na libala nyonso ko ni zalaka nyonso bitumbe pe zalaka ya grave pe zalaka mais il faut y bakaka ke o mobile nanga o mas nanga to cause pas problème solution oya et puis dialogue ezala à mélanger réseaux sociaux moi si toté na ko yoté na TVT hein à mélanger réseaux sociaux na vie privée na ya libala c'est impossible hein Karine ozolandanga na pesio mbote mama na Arieta abaxi déjà to na sola pe kala na benga non les grave émission non boire ka mais non to soli na ba téléphone te to sola pe na kala ko sola suke za to sola ton nene ya kufila mama to solo la tawana makamuna libala ko 500 te na réseaux sociaux bata réseaux sociaux bana rien à dire concernant couple nae mamba libala neton papa vie aki ko pesa biloko ayaka na réseaux sociaux te ayaki na famille maman Charlotte azalaki maman Charlotte mo sikito quoi mona maman Charlotte maman sambela kaza bien famille za na bike na ngama papa vie pe na kanga kombo ya bokilo na ye maman nto poza ko maman nanga donc ba solo en famille et puis baza ba mikolo bolinga te libale panza réseaux années nga juste na détester nde mamba libale ko koma na réseaux sociaux te asala ngote soka zo sala ngo asala te pour ba place sur les kaka ba tout nanga na lobi vérité ba mais Karine na boyana mbalne na busu na solo na été na za place na mutu pété na lo ba réponse ni na mo na ka ba titre mais na mo na page pe à moitié ba photo na bango donc je sais que ce que ça buzz batela libala na Karine boti déjà mwana à venir à mwana na faut quoi assurer en gros c'est vrai on en Europe mais boza la bien à papa vie je mon Arieta tali bundi tali pende mwana hitoko azupe Karine yo mwana na Arieta te a comme na ena te boya OK déjà mwana hitoko nzamba sali ngolu zo mona nzamba sali ngolu à un certain moment faut que se racheter et puis aux autres la scola liboso quoi internet si la terre voilà internet si la continue donc pour la libala na yo sois sage maramba libala ya na réseaux sociaux après cet exemple il y a ba pasteur Mike na Peniel ba yo kana ba poser ba mankanaka Peniel na pena poser zonga mbal na pasteur Mike pia na poser moi cinéma est-ce que mamuse yinda na internet o tala kaka imagine tata yona to sibuka bwana to ka bwana bisote to pota na biso to apena mama be na biso to la mama to ba parfait to ba santé mais ko kabwana na koloba jamais té mais sur le plan de Dieu et la Bible dit que personne sépare oh ya sangisi hein donc muto kabula té et loko pe kabula ezate tana couple nyonso ba matata ezalaka leo le ba incompréhension ou infidélité ou nini mais et remema tina point à divorce non ce qui bolingweza pour se pardonner pour solola et puis viezo continuer il y aura moins muto ko kwea ce qui wa kwea wazali kolo atomboli fort waza fort soutenir faible c'est comme ça on se soutient dans les mariages de part et d'autre ngana on soutenir on soutenir parce que on est des jeunes vivre ça dans moulai si to comme on a 70 ans bana biso ba bota babala donc souhait wana ezaka souhaiter ce qu'on peut commenter ça faut la discrétion libala ezana makambo ebele libala ezana makambo ebele mais il faut discrétion biso pe to swana ka ya grave to apena mabe ya bele mais talika ke o mwasi nanga na bomba o mobile nanga na bomba yo o moni to simbenga nda combien o moni na combien jika to simbelenga ya na ça biso plaisir mbelenga to simbelenga po ya ça biso plaisir simbelenga yesiko ndeza s'il te plaît viens nous rejoindre américain mo boye la famille au faciliter la famille les américains j'ai mon boy la femme de Josué Diasukare abali moi sinaye amemie na poto te avanda te fofanda avanda penza amemi moi sina na poto abali amemi moi sina poto ata mo na range vela
Il y a besoin ya mois prochain. Ah yo so bye ya kala wala. Donc so na bien c'est parce que aza mpanzi nanga mikuwa nanga hein il me soutient dans des moments très difficiles. Et c'est un homme à féliciter malgré tout. Aza mobile. Maboko pona Tracy Mbelinga na ndako. Lobane na félicitations fana. Félicitations na lobaki to paquet j'ai belé. Alors va démo c'est placati. Alors va démo kende. Légué. Pas Tracy. Il devait mettre trop pas Tracy. Pas Tracy na biso. C'est un plaisir ya ko mon abino ensemble. J'espère combien d'années de couple? 6 ans. Oui, 6 ans. 8 ans. Pardon. Banda 2014. Toi, on a 10 ans la vie commune. 2 ans. 2 ans, il y a 8 ans, il y a un peu ensemble. C'est 10 ans. Il y a mariage 8 ans, 2 ans, il y a vie commune. Ça lui total. Vie commune, na balabala. Vie commune, diplôme. Vie commune, ah. Oui, bana. Ah, oui, bana, vie commune, en couple, il y a balabala. Vie commune, est vraiment va dans encore. Tout le temps. L'émission. Oh, fais ça non bisous. J'attends que tu appelles ça. C'est bien. On a gaming, hein? Ah ouais. So bali moi c'est folinga hein. Yo bien. De konara. Ça fait de konara. Je quand ngay pénal message moi. Hein? Est-ce que quand ngay pénal message moi? O quand ngay déjà. Attends, il y a comité bako comité là. Il y a ça somme, ça ka cherche. Non, batata ba ya ba mo ba yu da ke ya Glody dia suka. On a peut-être ayiba mais ça on impact té. Tandis que caméra ça va tout ba benga ke trop na ba téléphone. Bazate, ba benga. Ti baza, na Paris baza. Bazate na téléphone bazate. Ndio za tali kan monte. O wala ndoske ça o ça wali maman za app mbili basani. Té mo déjà yebige tina kota place on ana makasi. Bon on est bien sur trichaka abu puis apoto yebibilo. Voilà les questions. C'était juste, merci. C'était juste pour faire honneur à monsieur mon mari. Vous comprendrez. Il faut qu'on dise, mais attends, tout ça n'a pas bon moi. Donc voilà un peu. Et ça l'est bien plus couple là, ça fait 10 ans. Si qu'on perd, si qu'on a renouvelé ce qu'on mariage. Alors bande la libala, on peut se bilo qu'on a 10 ans. Tout ça fait à mon il faut boya. Ils ont Paris to loba. Ben, il n'y a pas de problème, j'espère que tu m'attends déjà, ça sera bien déjà. Soit bandel va te renouveler ba veut quoi, tu bandel il va après 10 ans. Vous avez bonheur hein, vous avez respect ça. So vous avez téléphone, tu vas bien pas de téléphone, vous pouvez souffrir dans mon bali na yo. Ouais, télévision. Surtout soit on dit qui bino qui pour vous mettre mon nzamba pamboli bino bozu mukanda, m'a évoluer. Boni Pamela Chekula. Pamela ça très bien, c'est bon chérie, tu peux aller. Pamela ça très bien, double brassard. Ah comme mec la Tracy ma maman pour Italie bino mo bena na téléphone. Bibé déjà oh bien so linga kai attends azoro ya koliba. Abi au moins c'est surtout yiba. You know la légèreté. You know la légèreté, juvénal. Donc voilà. C'est que tu. On est les sanga au sec là, il on continue à lire. Et Bimi? Ça va. Tout le monde va continuer. Boni papa mais Pamela ça bien, double brassard ça bien. On va tout rassemble Pamela bina poto ko swana. Swana. Ba bizo yo la maleka sana ba wele mobali. Pamela na marle. Ba iko zo yo kanate na salala na salwa grâce mbizi soki nini. Ne si Pamela na grâce ba sola pa ngati. Tamba yaki mamba fait des femmes. Normalement sona za mto bien. Ba sola jour na ba kompe baninga mais na nti subana mama kam. Na za pesu na tante les tu. Exotique. Mama c'est comme la raye wana. Pamela c'est une bonne femme. Vous avez tant soir, vous ça conseil ma sœur. Yo tu mtote yangati. Vous pouvez yo te amuninga yo mozo. Yo mtote yanga maglo. Maglo za mutu mala maglo oh na kuti nda kunusha batu misusu metola la te na internet. Donc ayebi maglo zala kandingo zala te yanga. Ngapi na te yaka ayebi. Te yaka ye. Ah on est bien. Comment tonton Juvénal, vous mon naka? Azapé bien. Oui. Le tonton de la presse hein qui balachou, il y en a d'autres à Paris.
tu y a kabila 20 euros. Kabila 20 euros. Alors peut bien, na yaba Aruna, mère chef. Aruna mère chef. Bozé belé penza. Ah c'est bien. C'est la famille. Tu es bana Kinshasa soto ke photo la sabolingo wana. OK. Ngana okate ke ole ke twenga kutu ye bio no dokima musika. Ozala ba passeport on a visa ozaka avion ina toko. Pour être to kende ni Toulouse boya. Toulouse toya bon, j'espère que agitation ya poto zomona batu par-ci par là. Donc quoi mais comme on a déjà bien ba déjà bien, nzamba sala na ngonga na ye. Ah oui. Nzamba sala na ngonga na ye ekokeli bosoza okomate les Greta peine vie à la rater. Kanda les administrations en France d'assaut était non oui donc faut le parce qu'on n'est pas procédé ce qui était non faut que le kanga changer en comme ça ngo voilà donc mais rien de grave et si malango inchallah tout est bon nous ça comme bien à quoi naé si tu as dans la bota naé ana bala ngas que ça la plaisir a fil Laurent papa Douki baza poser et nani ça va na couture penda ku kitoko zo évoluer bien Congo liziba kitoko le kitoko comme intellectuel par moi considéré yo oui pour on l'axake et le ko na tana ngo siko comme temps ya bakati zo yamba bato belé pour moi pe le beau poste parce que je pétain à couper oui na la vision nga na par exemple ta vision vous honorable est-ce que je pétain à kuta na bandi comme ba Jaël bombenga naka bokuta na Jaël to kutanité Jaël na umtaleka na Facebook tout ça na kutane tinga changer WhatsApp dana makumbele nga ipstanga kasenga WhatsApp na ngai mais to kutante o rappelle nga kutu avant la zo comme to seka na moi quelques jours na obenga e photo swala mamne bele photo solo kuna mata on ndese jali mutu na nga to solo ka bien ta ona mona ko côté la fali ba insulte ba injure comme moi makasi Jaël ta wana c'est le cas na ma belle tu sais moi et toi on a beaucoup parlé ko bota na yo avant ko bota pe ko zonga no Kinshasa. Sois vrai, tu es une maman, arrête un peu d'insulter Jaël, c'est pas bon, ça t'honore pas en fait, la vie est amoulaï, vie est ce qui n'a pas fallu, pourquoi soutenir peut fallu mais non fingaté, garde un peu moi côté wana, parti wana Jaël en tout cas, dans le but la caméra parce qu'il aime sur le téléphone en beau sana, son numéro mademoiselle Bélé, tu peux soutenir Fali, pas en insultant tout le monde Jaël, tu as des enfants. Lobio éviter donc balé ki bazoya bala mike bazoya ba ozo exemple nini o eleka on peut pas ramener tout y a passé na présent donc tu peux te rattraper tu es devenue chanteuse ou boire nga banga na yebisa kitoko yaya soutien Fali moi je t'encourage mais pas avec des injures pas avec des insultes parce que tant ozo finga muto ozo côté la wana yepa ozala mo ba méfiance na yo kaka attention nga selo likambo otala so na sala on baka ngam na tinda ka finga on supo mona pe muto na lo tinda te ya mukola mbya ka yebi maréchal yo so la soute si do na mona ndekala une fois muto manga tu veux tazar alors là-bas français peut-être pas embarrassé binelo pesa tu allez retirer dans bombe tikele dans bombe ala Dubaï na tindeke moi Dubaï oui c'est bien na tindeke Dubaï le tinga va fivette pour na Jaël banda ya pena nda kupayer na fiwa fivette dans secret yo vous bien tout cela fivette ah oui la vie c'est toujours comme ça c'est comme ça Dieu fait grâce na bamomba na ye na bambonga na ye mutu tazana ta na ye lelo Glody dia suka to féliciter au fond ba maison Exodis to la l'émission toute l'Afrique chez Glody toute l'Afrique wana penza otika biloko ya Congo otika biloko ya batu nyonso ya mboka et ça la bébé Exodis exotique épicerie exotique exotique kamwana oza vraiment mutu ya kwa féliciter penza parce que lelo bosai mambo dépassé boso nde boyeda boso nde akombe mapango non lo batenga na munyanga lekechu pour d'avoir boki bosomba to yebi na bono lo bate wa yebi bindo bozala mo bino Congo de na moni vidéo tango ye mama zo sepela lobomela biso mama ezaki nini tension on peut ça mai na tête fait tout ça les surprises mama honorable il y a ça na ba bien nini municipal il y a ça pour na babungu mestre non c'est une femme à féliciter maman wana donc na linga ke mingi maman na nga ça se voit maman na linga ke mingi fonza ba pese bo moimola inde on senga kwa komera ba tension tout ça qui a ça qui avait ça
nzambe ne muta abimisaki fallait quand yo mona oui tellement bola moze belé maman qui va na poto c'est ça maman pour ba visa ngopé ka ba kamba me mabat so que senga ya malade senga ba opiati o meme na maman non non que de touro non mais quand bien que sur décembre maman manager moi je suis manager tout le bon ça il faut me rappeler moi non je suis à Kende OK bon je suis à qu'est-ce qu'on coordination mon belé il me ta gérer ba chantier à Kende ba chantier me ta rewatika la penza ba ko ça mariage ba chantier za me ta landela ka o mo te ba ko kana tesi makile sangana ne aza courageux parce que côté so moni avant azo ça déjà lève nous avons moni non aza courageux congolisation wana la congolisation ngam banda pas joana vraiment c'est bien godé mais ça na peut ba félicitations et belé merci les Kechu merci faut kanga nzambe ba expliquer belé parce que za bato yo tu as par exemple à suivre photo là na maramna bino penza boye poto o mettre maman pampa botamboli ça veut dire que non botte bela li pas on se ba tamboli bien na vie au moins maman so izalaka pepele et bébé botte mona ki bonduma la bossalité on bozaka ka zigi ils peuvent se rattraper oui ça to se rattraper na biso ça ngo mabete mais pose émission na na bandolo bala ko émission na la caméra tu vois caméra ça bien oyo natala auto tala oyo de dana vers la fin ya mission na biso tala caméra na biso yebisa biso bando bandi carrière na yo oh ya média to sano lelo ils na chroniqueuse to chroniqueur nini oyo a choka Glody Diasuka oui ça les cas et pas ça na moto nini a choka nzambe na sala nini pourquoi ça nga déjà bien na bato nyonso na rappel na pied te que on a beba na bobi nyonso ba frère nanga ba sœur nanga donc mais moto yo a sala mpasi bato Matika Songo Mike Lokamba Matika Songo na Mike Lokamba na comprendre te bit ya eloko bango ba créer ka en fait envers Tracy et envers ngai au panzara bango c'est normal panzara on a nini baninga bakwaza ensemble à souffrir ensemble non bango pele babala ti macha bali macha mwasi na boti ba na poto si Mike pa obala na mona kana télé to kende aka voyage mona Kenya na kabose na moni matina maki ba komo finga wala bakelo moi sona kutu mwasi to bima na ye oh nandeni elekilanga abetana tango foka boy mati pena to mo sola bien kaya kuto kuta na Paris Mike to kuta na ne jour wana juste tant grâce à ina rotana bana mamnyo sulika na kuta na timba sola déjà bien na Tracy menga na nozo ba frère parce que Mike anda olala na Tracy mati peto zaki bien maman abiso yamba bango parce que boyo ko selo kwa ninga na TV za o salir réputation ya moi si ande le ba Olga Kabelo réseaux sociaux o réputation ya moi sande na bino lelo sko macha na libala na e to chika exemple yo oyesko na micro yo sola pela Matika Songo bien ti uye balinga ne banani balinga ne buka Adam Siluzolo ayi ando ba keloma mati wana mwasi quel que soit le problème Adam ça va très bien comment ça la makasi na chip on travaille bien ressemble c'est mon anako te ya kama mo ressemble ça aux apprécier poani kuna ka peut-être pour ça et bi manango asuko bibi mata ça bien au travailler à ça dans un restaurant qui toko Adam Spal to mona ba visa ba Italie ba nini bazo bambe ko bamba to ni nango non na ngaki trop voilà ce qu'on a fait exemple bon que non mutu mo ningi ya na maman bon na ndako na bébé mutu mo ya lo ba que non na bimana e bobe non agana na epelo roté oko ozokisaka ka ndeko na yo maloba suka lipona Tracy Mbelenga pro na lobi danyo so to pesani ba bizwa wana lingage mingi papa Preston papa Promedi mais l'année la téléphone téléphone kutu mutazana ngo Promedi papa quand rota WhatsApp na code que asala ngo code moko biso mbale papa Preston papa Promedi ya na butu ya na moyi ye kaka mukile yebi ke Glody Diasuka ya Tracy Mbelenga ya Glody Diasuka baluka biso na butu baluka biso na moyi eloko ezate Dieu au contrôle
Merci Glody Diasuka, merci ouais bon on a émis ma fali et ça le beba banga linga falti na émis ma fali esikato uti nesikato komilelo désolé qui sake ba destela bisezala qui sele 25 novembre yo arena ndena ozonga bona kezosko non kezo ndako mo pemena na Paris tout ça musala makasi pour la moni média pende na zomi bona ke fana susu simba melenga fobozala d'abord ozonga boki da ko lamsa parce que média ça je sais pas pourquoi fallait ba journaliste ba poussanité si siko to mona ba bazolo ba ta pas c'est un abiso na boduka yema zo yende ba memi kasi yemta chargé la communication bah tu ne sais pas tout je sais pas bazate non moi c'est comme makambango doit bien aller gâcher au la faire article aux États-Unis non moi je suis pas porte-parole il y a faire azam ça ce qui fait permettre à mes manga na nzela na ina sa makambo na sala ba sala ba liste to fali na liste ne ba journaliste chaki nga pende nga kina kende c'est pas ça bon faire pas même ezanga ni c'est le côté ah mes manga kaka ba merci na ni za nango bon ni suso be kama ma makutu bato me yake kutazo me ma bato me Lobeso. Ah, il t'a mis le beso. Oui, mais le beso pota. Ala bakinena. Miyaki nzambe ko pambolé. Tikina. Les Ketchou. Message qui dédicace à Batali OP. Merci beaucoup les Ketchou. Merci beaucoup na Kati Tolobi na mobepe la lobi musupe na lobi te etikalaka. To bombe na Kati proche. Ah OK. Tout est Kati on se ici là. Merci na internet tout, merci na bana poto tala rabino. Le romejika mama poto. Ce que wasala to banda tala wana ya poto wana moye aussi. Ukilimbanga. Na bangi ce que tu jouer à conférence à faire rigola. Tozo lando wana Nathalie. On la zongi sima Totole ngape. Totole. Europe bimi. Et tu as tabanga mukili ndenge to milengele malamu. Zambi to yebi. Donc merci na bino bandeko bo soutenir biso. Merci beaucoup parce que les Congo to comme na plus de 300 000 et quelques abonnés. Wow. Yo do aux trophées combien on met là? Batini na ba message belé na zora na Paris. Pro fois ça les faux wango za ba récompense. Faux wango za ba récompense musala zo sali faux wango. Ba pesa mbongo te so zito. Non. Oh comment et que ndako. Tu na zo na Paris. Parce que na ça il au monde à Paris na bientôt là. Basala ngo non so comme un nombre d'abonnés boé, ils a ba mérite. Ça veut dire que au bosser YouTube a yebi, ils a ko certifié au moins ndengwana. YouTube a yebi. Donc faut wango les Ketchou. Ça les allait pas m'battre. En tout cas merci na nous pour soutenir l'ambition na Congo. Merci na ba conseil, ba remarque, ba critique, tous en a pour nous travailler et na grâce à Nzambe, bino boyebi, to ara na parti prité sauf que tous à la place tout le monde qui est considération ça, tous à l'aise, to travailler bien sur tous les plans. Bon continuer ko compter na biso, to continuer pe ko travailler pour na bino ko sala bino toujours plaisir. Na nyon stolobi awa o ya Monique to beti silibaku, wolimbisi na banda. Donc bozana bino bien parce que vous êtes tellement bien toi qui en vacances pour la la libota et puis pour se détendre un peu to travailler à mingi to profiter qui na vacances au octobre to ya ka ningi zalaka. Merci à Josué Diasuka, merci à Priscilla to ke pe robala ka rebo to ke ko bala surtout libota zo ko maka munene lobi lobi ko mona bana maman Pascal est mon anda ko taka kuna na nda kuna. Donc voilà Christa Diasuka, Olive Mbelenga, la grande famille Christa wana mundanga Miss Christa. Miss Christa to kuda bientôt là na ya pe Chypre na faut que les Chypre na mobile Guilen Kawata ba na Chypre nyo salinga bino bon bakanga biso na tete ba plage ya kitoko to kindaka Chypre donc mboka mo kitoko ba na Chypre merci na bino et voilà quoi. Merci na belle famille nyonso maman Tobela, Moria Kabela, Fernando Mbaya, puis Fernando Mbaya salon LT salon Fernando Mbaya yemta yamba bisote parler même so kuna za bien na ma bijuntoma wana mama yemtatika na balifanto donc bisous ma bijuntoma Fernando Mbaya Fernando Mbaya zo sa salon faut bozala wana pour soutenir ozonga ko et puis ma salon na ndule ya zaki pe ancien ndule ma waze quoi tu on est toto bima ta second play donc voilà, je vous aime beaucoup. C'était la vôtre Glody Diasuka la mignonne. Jonathan Dario, la série, tu sais pas là ka boy. Tu sais pas là ka boy, la série faut filmer concentré. Jonathan Dario, mais c'est m'en foutre un problème de traitant ou bien. Voilà, merci. Quand ils sont attends, ils ont vraiment Kati.
Mais namoni ba matériel trophée yaka nango fona mona ngote na ozonga poto na mona trophée ozi yango penza trophée 2021 na ça pète Kati oui nzonzika wa oh là là tu mérites un bisou oh là là c'est mignon félicitations faut kokumisa ba fruits ya kitoko félicitations les Ketchu I love you les Ketchu pena promettre ba les États-Unis ba naza sous nominé to voter va voter ndeni faut la ça comment comment on a posté dans na papier tango ya ocha la page j'espère que l'année prochaine dans les États-Unis pour notre trophée vous avez délégation ba tebeli na maman copie bo tchaka biso peto zo le monde théâtre ba chesi la bisalu na ba tumsu baza na monde ya média c'est moi qui vais prendre les Ketchu Kati toujours déjà bosangana belé boko sangana rêve azaka rêve ça bi ozo ya tendere net sina ya kaka là je fais plaisir à toi en tout cas félicitations pour notre trophée en tout cas to comment kende petit to là wa c'est bon merci Nayo et ça les plaisir vraiment boende ça le côté mais comme ça le loko et comme ça mo penser loko tala le histoire comme mariage nous eza ça moi les Ketchu ngana ozwa salle partout oza leti ngai mariage na ngai ça sera les retombées la respiration merci Gloria merci beaucoup les Ketchu on est ensemble n'invité coupage ezala tonga na pesa tu to pesa ndeyo mona OK dans la champagne non to kemela ba champagne ezala to fungola oh nzo apsa moko quoi non zwa pona ozala non zwa ngalinga bo non zwa ouais ba riche va penza motekeni na lati ezui vraiment bo moi te haïtien to sa publicité maman zape na kina wa Gims mona biso ata et ça les bien rapide dans cette émission na okina ke église parce que faut sambela na sambela makasi batala biso to iba itala na ba na malamu na mabe batala biso merci bozala bien zamba za na bino bisous na d'après tu ça à 2 na qui ça 3 bye Tongo Liziba TV pour plus d'actualité abonnez-vous